Molimo na mayele kitaki na kati na bango. Pona kosenga Seigneur. Masia. Tomoni ba disciple ya Jean-Baptiste. Maître na bango Jean-Baptiste aza ko enseigner bango. Lolenge nini bakobondela. Lolenge nini bakolukelo ni na Nzambe. Nkolo na biso. Biso to ba yekoli na yo. Biso tomoni pe Jean-Baptiste aza ko lakisa ba yekoli na ye. Comment bakoki kobondela. Libote santo. Relation moko te oyo ozana Nzambe soki na nzela libondeli te. Nzambe akoyoka yo mama na ma problème na yo na nzela mususu te. Amen. Mama Masia akoyoka yo na mabondeli. Eza pela moko na papa ndeko mobali moyembi. Yesu akoyoka yo na nzela ya libondeli. Bayekoli lokola ba monaki baye pa maître nkolo na bango Yesu nkolo na biso la kisa biso lolenge ni tokobo ndena. Amen bana Nzambe. Libondeli est très important na kati na moto. Soko sana bitumba molimo à travers ma bondeli bitumbe kosila. Amen bota. Soko sana eloko songolo pakalo zali ko luka na se na moi awa. Libota na Kristo okozonga na nzela ya prière. Okozonga na nzela mususu te. Yango moni Yesu alobete lokola bofungoli mitema na bino boye nantinete na la kisabino lolenge ya kobondela. Soko tali notre Père qui est au ciel église nyonso. Amen. Kubana ya kato esika nyonso ba ebete Yesu Masia za mokonzi babondela kalibondeli oyo. Amen. Eza libondeli ya komiti tisepai na Nzambe. Pete Nzambe atala yo mama, atala yo papa, atala yo elenge, akokisa bilaka na yo. Esengeli koyeba kobonde na komiti disa. Amen bandeko. Nzambe babonde na kelo yenge te. Yango bolimo na Nzambe lobi na bandeli ya ete. Bolongola ba habitude na kati na bino. Moto amesana te na Nzambe na bima ko yake ona ata komo na Yesu te yona ka. Pi. Amen. Pi wana osali nini? Libonde nini yo bondeli? Soko yi ko bondela te. Yango bolimo na Nzambe la kisaki ba yo kolete. Soki bo bondela bolo bakaboyi. Tata na biso ozali na likolo. Amen libota. Kombo na weza la bule. Boko nsayo pa ina biso awa. Amen libota. Tango boko na Nzambe komi na nzoto na yo ma sœur mon frère. Boko za Satan elongo libela na. Tango Masia yaka Satan akimaka. Yango molimo na Nzambe na kati na église sabino eloko nyonso tokosalaka tokokumisa na Masia na invocation spirituelle bato bakomprenaka yango te. Soki otali na Apocalypse chapitre 4 verset 8 Bible elobi malamu ete eza na 4 êtres vivants oyo butu lokola moi balalaka te banimbaka te butu lokola moi bakogumamelaka ta te ete Santo, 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 Yahweh mosunanguya nyonso yo zalaki ozali te okozala seko. Santo, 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 Yahweh mosunanguya nyonso yo zalaki ozali te okozala seko. Santo, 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 Yahweh mosunanguya nyonso yo zalaki ozali te okozala seko. Bible elobi ete bapemaka te, balalaka te, banimbaka te, jour et nuit. Bango bakosanzolaka Nzambe na kati ya libondeli wana. Amen boka. Yango molimo na Nzambe eko rappele lelo, ezali rappel. Ete yo zali disciple na Yesu. Ozali moto na Nzambe. Et Seigneur na Seigneur bokota en communication na nzela ya libondeli libela na libela. Libela na Kristo. Bakoko na biso, batata na biso na kala. Bakena ikoteka bokonzi nyonso ya famille. Pete bayebaki makambo oyo te. Mais yo lelo lokolo oyebi Nzambe na bomoi. Amen boka. Balien nyonso ya famille ekosela mabondeli libela na. Na libonde no kolonga jeya ya libota na yo. La prière. Dès que tu vas nous montrer na kati na vie na ye, c'est tout africain. Amen. Famille na famille ba na jeya na bango. Olukimbongo oluki go sali kambo aka maboko jeya bimele oke wapi. Zonga. Amen bota. Okomi ko regretter ngam na komaki na niveau boy. Comment na komi ko ezali jeya ya famille. Mais c'est que aussi comme mabonde lipe to ndika na kati na yo. Amen bota. Seigneur ayeba tete baye koli ba uti na ba famille na bango esengeli ko changer bango identité ngo esengeli bazala en communication na cet esprit molimo na Nzambe. Amen bota. Ndeko na biso David azaki roi na Israël abotami na kati na libota na tata na mama mais Masia apesa ki achaki elembo na Nzambe na kati na David
Ne ba to moki alo moneka ne ba mona ka bango kaka. Ne ba zo mona o kaka ba ebi yote. Amen bota. Ba ebi on nzamba cha na kati na ote. Ba sa ke be na kata libota. Ne ba ponika ka ye. Yo. Amen. Omona te na famille tata modoko. Bikambe ko sala boyo ka ba ko prete ka mo sabikana. Ye. O mato kita na yebi likambo ote. Yo. Amen bota. David basuye akele koboko la kabanyama na zamba. Saul azaki na bokonzo masi apesa ki ayebi libondeli te. Ayeba ki bongango te. Saul ayeba ki makambo te seke kokota communication na Nzambe na bomoyi. Soki etumbeko ya soko gumbami na solo na kobanga na Nzambe. Yesu alibete etumbeko zonga na kombo na Kristo. Saul ayeba ki makambo te. Nzambe alobi mena ene circoncis ya kovanda liboso ba ngebe ndenge nini. Amen. Nzambe na bomona komi ko préparer esengeli royaume eza la renverser. Amen bota. Esengeli mosusu aya peut-être moto azoto sa susu te. Nzambe alobi boya alobi na ndenge na ye. Ba conseiller ne ba ye. Zo aneza bazo préparer David. Kuna David na kana Nzamba azolela kaka kombo melete masi ya Nzambe na ngai Yesu masi ayo tikinga mokili baboinga tato ya botinga. Amen bota. Azolela kana mabonde. Azobatela banyama. Banyama ngweza iba mapana meme. Yango moso na molimo olani oloti meme sepela. Amen bota. Azo moko ba meme na Nzamba. Soki nkoya ye akangi nkoi apasoli monoko alongoli mona na kati na monoko na yango. Nzamba Nzambe na bomo esi yo bomba mi ataba moni ote Nzamba zo mona yo. Amen bota. Ata mokile komona ote diso na Nzambe za monene. Akomona esika yo zali na komikitisa na yo. Mwinda molimo ekopela na kati na travers mabondeli. Okomi na mbula nini? Na komi na 50 mozo mona ndule 38 ans. Toi ni prière. Amen bota. Na 45 ans mona ndela 25 ans mabondeli. Peut oza na communication na molimo na Nzambe. Ibota na Kristo. Ila kama eko kaya te renversement spirituel esa na kati na yango. Bo pakona ko meresika ba ngebe betende bibelodi. Nzamba kotika te boko zema be eva de sikala ba ye, ba ngebe. Nzamba ke ayebisi mosakoli. Ete mosuto avandi kuna zoto saka sute. Kende na kada liboto oyo, libota Esaïe. Nazo mona moko aza kuna, mwina molimo ezo pela na kati na ye. Mokomiki tseza na kati na ye. Molimo akoyoka eza na kati na ye. Kende ko pa ko mafuta na kati na moko na bango. Amen boka. Mosakoli aza moto. Nzambe na pesa ka orientation. Yango ya mosali ka monyoso tuna Nzambe malamu. Amen boka. Avant que data na Suisse, avant que data na Allemagne, avant que départ moto songolo pakala. Tuna volonté na Nzambe. Seigneur, na sala nini? Lelo libota ba komi na erreur pona kozanga makambo. Bato bakoti na ba erreur ebele. Bakoti na mbilinga pona kozanga communication na molimo na Nzambe. Téléphone avec kangama na molimo na Nzambe. Téléphone na mususu iPhone no sana. Pas mezate. Mais téléphone na molimo eza ya ko kangama. Yango ni makambo ebebi. Benza ba binza ba anza mamawa. Amen. Lokolo banaki na ete likabote ya Yesu ko banana yo. Ayeko la chose sous nzela. Peut-être na zoto kolonga so limokete. Amen bota. Mosakola yana kata libota wana. Atuli papa ban. Papa, boni. Lokola yebana kimboka mobio yete soki mosakola ye pa ina bino serveli lipambo les aliawa. Amen andeko. Natango akalamare ko tosa basakoli ba prophète. Bato la kili basaka kite, mais bato na Nzambe batosa ka basala na Nzambe bazalaki. So ba boni nganga na Nzambe ye, bazali kolenga, bazali kobange ete Nzambe ye pa ina biso. Eza lelo nde ba osaka basala na Nzambe lelo te, lelo. Amen. Mobango ezaki na tango na kala. Moto na Nzambe atuni papa, Nzambe atini pa ina. Présenter ka bana na onyoso. Papa zuyo na onyoso a présenter bango. Ba géa ba bimi. Bato ba paquet ba influence. Amen. Ba universitaire. Ba supérieur à ndenge supériorité. Amen ibota. Ba bimi. Abitala bana nga ba bowana. Amen ibota. Babo sala ki David. Yo Davina. Tika babo sala ko sala loko te. Amen ibota. Lobi masiya akobimiso na miso ya bato. Yo David yo babo sala li kabote ba chota na sali banga. Masiya akobimiso na miso na bato. Mosakolinga pakola oya mona ki pezake oya kokiye mutakobuda na ba Philistin. Peut-être que ça bana ko tubisama.
Mais bino bozo na nzoto bokolonga soki mokete. Amen. Yango bibelo ete bitumba za bitumba na nzoto te. Eza bitumba mbeli na minduki te. Ezali bitumba ya molimo. Amen bandeko. Yoka importance à libondeli. Kobonde na nzambe, kolukelo na Yesu. Nzambe lukaki David na mosumité. Azaki na bana ebele bana 17 ans à l'époque bazaki ebele. Mais mona na motema na komiti tsanaye. Na nenga zo luka nzambe. Na minute oyo za l'humiliation, mais pour lukelo na nzambe yo zo kende ko raconter ka vie no pa ya bato. Amen. Vie na ngezo simbate. Yo moto zo yebisa makambo na yo yebi Amen libota. Moto zo so la ye. Oyebi ni nazo kanza na motema na yeso ki asimba mi na nzambe te. Amen. Amen. Mais David azaki bongo te. Marqué ba kwa kinga la famille. Na ko adresser papa kurutu te. Na ke ne pas mal quitté. Je vais demeurer à la présence du Seigneur. Amen libota. Na ko ume la présence na nkolo. Ndenge bibelo bi mala mweti. Na ko pesa mbeka na boyenge repe na osani. Na ko talela ya na pesi mbeka na boyenge be na pesi vi na ngepa na nzambe me na kotale na monene na nzambe wana osakola lia chaka mafuta epai ya yawe mwana kimakasi Seigneur alembisi loboko na ye. Amen. Apamele na lito ikeba tuna papa na Yesu mwana mususu azate. Amen ndeko. Amen na nzambe tuna papa mwana mususu azalite papa iko kanisa nde nazana mwana moko awa azana nzamba kuna na mosolu azoba yende azambo bateli bampate. Amen. Nzamba yebisi kaka wana pe makambo nzambe za tiko taki. Amen. Eza te ko lobite makambo nzambe za ka ote imagination te la sikoyo. Amen bota awo fungoli motema na oyamba yango libere na eza makambo lobite eza makambo ya lelo ayebisi alobiete na sundola ye azana suka kuna abatela kabibwele. Amen libota. Amen. Amen. Nzamba koluka yo ma sœur, mon frère. Makambo yo saki esiba te likamote sundola kwa kango luka ya nzambe. Amen libota. Batamoki babete, bangomo batamokili, batonda mayele babete, vérité eyaka malembe ya lembe pesa yeko. Kati lokuta yaka na sincère. Amen libota. Lokuta usoko finga sincère mama basanyako. Luka vérité na kati na yo. Nzamba ko bibero kaka, nzamba nzambe na nguya. Oza fikira te na mokilo za la ka boye soko nzamba yebi yo. Amen libota. David abimi. Poyo ka puissance ya mabonde liba ndeko. Tata mwasi alikakoza malamu te. Moto musika te. Moto ala pembeni. David tango aye molimo na nzambe na kata mosawe confirmer te ye wana. Amen libota. Ezali ye yo. Molimo na nzambe pakole mafuta. Na minute nyonso wana Israël ezo bundeza na pasi. Moto akobikisa bango azate. Ba filise bazo beta, bazo bomba, bazo saboter. Bazo salo balingi. Mais moto akotele mela bango azate. Peut-être Saoul esa bungaki. Seigneur David aya. Amen libota. Yondo za David a famille na yo. Yondo za Moïse a libota na yo. Yondo za di esemo ya libota na yo. Soki olali libota ko pe lali. Soki otelemi libota pe telemi. Amen libota. Mais awa yo zui décision akolala. Yeba mala bete libota pe za kola. E ko telema te bandeko. Amen. Mais David a tellement dit sanza mukolo wana elete sanza soleil stop et Seigneur likamwange sana eka tika bango bavanda ville bavanda tika bango bazui bazwa webi za bazwa kite. Amen libota. Moto na nzambe na ye moto na lolenge na ye yo lokolo so dépendre pas nzambe na bomoni bondele pa yankolo. Amen libota. Bondela nzambe na lola masia kopesa obiyano. David azuma futa na kati na ye. Soko zuma futa moyo songa susi siko za kisaboke okozonga lisute prete ele mwa molimo mosato ekiti ele mwa bo conseiller ozoke le governor palais royal makambo kalese siri. Amen libota. Dieu de l'homme quand je suis à Jésus-Christ maintenant il y a la nouvelle création makambo na sike seye makambo na kalesa susute nzambe sa poninga ina komi na moto mususu mbala wana ka David tata na ye aye libete aye bisa lobete soit fromage oyo
Zwa-moi madesu. Zwa-moi biloko akolia. Bande kono mibali mususu. Baza kuna bazobuna na ba Philistins. Kende kotike ba biloko e ravitaye bango bali ata biloko bakoma makasi. Moto ranza betanga komi bo ça ne va pas. Et c'est comme moto ranza bazala pesa ga solution. Amen libota. Soto komi esika moko pesa solution to za moto ranza bete. Amen libota. Soto mo ranza ba komi esika sobo par kala e sengeli solution ça nezo malibela na. Malibela. Amen ranza. Amen. David a comme esika bitumba. Comment la bato baza kokufa? Ba pesa kaka nos kolobia na mboko yo. Toza na jeya moko azali awa. Amen. Soki opusa pe na ko nyako kamba moko limwe. Atali ngana utozo mafuta elembe santu. Amen libota. Na utozo epakola milaka tunangai. Ngai nazali adorateur depuis mon enfance. Amen libota. Ngana ebika ko kubisa masia. Na ebika ko bondela nzambe. Nebi belete ko yembe zali ko bondela balabiba. Malgré cela, mais ko approcher à tout li bango. Pour être là bunana ye. Moto ko bunana soki alongie. Bango pesa eni? Yo ba ko balanza belika mote. Amen libota. Oya na l'église ka ngulu. Osaka boye otune lokote. Ngana soya mo pesa kanini? Amen libota. Jacob alobete nzambe. Yo lo waki na beto ko pambolanga. Lelo lobite. Amen libota. Ngana tozo bunda lelo. Amen libota. Amen ba na nzambe. Ato beti maboko pelika mote na molimo zo beta. Amen ba na nzambe. Molimo ezali ko kanga fete za na monanza. Jacob alobete yo lo waki to ko pambolanga. Grand frère n'a pas kiango. Na boto le bénédiction. Ils ont quoi na trouble de la famille. Amen ndeko. Na trouble de la famille. Siko makamamo eza. Ils ont battu voilà les péchés. Amen bota. Ça va regarder comme tu vas juillet. Pas dans le bunda. Ça va tirer les gars. Boum bala moko akoi. Abi le cololité. Pour les pas molu na yo. Amen bota. Je te bénirai. Amen bota. Tu vas les recevoir aujourd'hui. Kaka mokolo wana. Amen bota. Riba e katali libera. Apambo le kaka wana. Soko tali via Jacob momimba. Jacob on est content la ko boiter. Amen bota. Peta bundaki na nzambe. Seigneur pia pesa ki la kamuli mona katina yi. Alitaki mabondeli. Amen ndeko. David a tout libango. Soki na bomi moto wana. Soki boko pesa kani? Nini. Babete moto akosala boy. Akobala mwana Saoul. Bakopesa yebo, bakopesa yebo, akokota na palais royal. L'état kazolo babome ezali na possibilité na mabondeli. Ndeko na ye propre ya liboso. Oya benga mete Eliab. Amen libota. Amen. Eliab azoyoka. David a raconté ba PCP biano. Peut-être ça makamba mituna na bia. Comment yo lobi ba répondre yote? Amen. Yo sali lettre accusée de réception. Comment va répondre yote? Bachop système na ça suite pourquoi? Amen bota. Eliab ndeko na ye moko propre. Alobete David, oye ko sa minya. Oye ko la kisabiso. Nengo za kempoli. Oye ko la kisabiso. Nengo bateka banyama. Yo za moto akozala wa te na bitumba. Zwa basaki na ola biloko ina ngo zonga na zambe sika yo zana. Amen bota. Ibota na Kristo. Ba Eliab na famille bazali. Amen. Amen. Grand frère propre. Mazo chayo na nzunguluke. Moto bozoli anaye propre. Ye utaza ko chayo na nzunguluke ozo ebate. Mais soko za na via mabonde yo ko eba ye. Masi akote ko le longi na ye. O ko eba ye libera. Comment yo zo eba ete? Comment yo zo eba moyini na ote? C'est quand na ye likabote lia na ye. Mais il faut identifier ye. Identifie ton ennemi. Tu seras sauvé. Amen. Mais ce que identifier mon mouna na ote okozana pasi. Amen. Amen. Ozobuna na l'homme invisible. Yo fio ko kota siko na kati ya molimo. Amen bota. Molimo na oleba kutana. Libata na Kristo. Voir même les recommandations dans le palais royal. David n'a pas Saoul. Na yoki de bolobi. Ngana za capable d'être affronter mutuana. Amen bota. David a été petit. Saoul. Abina David était petit. Tu ne peux pas se combattre avec cet homme-là. Amen bota. Zonga sina tata na satindio. Non, maître. Fais-moi confiance. Amen bota. Salaka confiance. Dans ton élément, ça te zop la moto na mutu. Amen bota. Salaka confiance. Saoul a négligé.
Eliab a négligé. Yoka négligence à souka et pas mon temps à la bitumba. Moi, je ne sais pas si on peut faire ça ou la caboter. Tu peux ça. Akena meka. Lokola balinga ete mwana mukanga ameka moto azika. Amen. Mais pas bon ça n'était David la minute wana yende. Mosusu azate. Amen bota. Lui son azambe za Nicolas David libéré. Tika ba na ba tukayo. Tika ba tukayo. Tika ba tukayo. Amen bota. Pesa bango za ba yeba tukayo. Ba leki ba tukayo koma moto pamba. Bana yo boti tika bango. Amen bota. Zamba zo balinga zo renverser bakam. Niveau dans la crise. David Saoul a robete. Pour yo qui dépend naé, tu kana la tisayo. Antibani. Amen. Na la tiso antibani na pesa o biloko e bundeli. Peut-être tango koma naé, lokola yo moko confesser to kobeta ye, on sera ta protéger. Amen bota. David a meki ango. Ndenge za la kaka. A meki ango bi non, ngala mesena makambo te. A raconter histoire. Kaka na mabondeli ya bandeko. Tango za na prière ko za maloba molimo ya koloba na moto libera na. Non so que des rendez-vous kana nzoto ka boy kana nzoto ko tutana. Peut-être mon tazali boson aza Goliath. Aza d'expérience à kosa bato mabe. Yel fi na mo bezaka pona mabe. Amen bota. Et c'est que nous allons bien préparer pour être longue libéra na. Niveau ta la crise. David a meka munke. Na mesa makambo te na mesa na santu. Amen bota. Ata mbeli ne basi makana éviter. Amen bota. Me basi baka munduki na éviter. Maloba mabe na éviter. Na éviter comme na ye. Ali roi. Zoa biloko na yo ngana kekaka. Amen bota. Amen. Bona kisage siga azali identifier siga azali pas spirituellement lié wana azana ngomba tala mulaimo mbinga géant. Amen bota. David azo poussa. Yepe lokola pe ana basoloka na ye ayebi. Abete yo soke de wapi. Abete me yo mtozo nyoko la bana Israël. Ngale lo na yeko sila na yo. Amen bota. Goliath ataliye ndenge Eliab azongisa yake na azonga. Ndenge Saoul azongisa po azo juger na nzoto. Amen bota. Bato azo juger nzoto. Amen bota. Amen gokola pambola. Apparaît trompe. Amen bota. Bazo juger te mwana mukeba ya kosanga loko ni. Nzoka ndeli wana o yango wana. Keba ko oza ko système. Pas bien en français. Ko sous-système. Amen. Ko sous-système mo yini na so ki moke ete. Mwana mukebo yo mwana afungolo miso zo comprendre te. Zo azaro calculer. Amen bota. Ko kota na ba jeune ete yo luka dimension spirituelle. Amen bandeko. Amen. Tango azo alobi yo mwana mukebo yo ko sala ngani troisième négligence na vie. Grand frère propre, roi d'Israël na moyini. Amen bota. Basangani bakomi eloko mo. Bible tata bo sangani eloko moko. Nzamba ko sangani ko panza no libela na. Goliath alobete somo poussa na ko nyata yo la ko fina yo comme poussière. Oyebi ngaite. Il faut répondre pe. Siko lobani. Amen bota. Yo ba menace na famille, on va dire kinya ngana banga ka banoko. Ngaba noko na banga ka bango. Amen bota. Ngana banga ka batata mwasi biso ba Congo noko soka lobiga na bo silos. Amen bota. Répondre ye. Amen bota. Alléluia. Makaba Congo esula. Amen bota. Makaba tetele esula. Amen bandeko. Toko makaba molimo libera na. Yeli tanoko na yo lokolo nyombo mangabi bomana nyomoko. Amen bandeko. David a répondre ye. Lokolo betengala comme poussière. Mengai. Amen bota. Na simbi la lastière. Na prière na nzoto so imote. Na simbi lastière. Na kata lastière na ngai na zana ba pierre na kati. Ngai na koboma na kombo na Yesu nzambe na bobo. Je vais te tuer au nom de l'Éternel des armées. Pas ngo nyoko la bomo nanga. Stop. Amen bota. Amen. Na kati na mabondeli. Na kati na bosembo. Na kati na kobanga nzambe. Masi ako miso molongi bandeko. Azika lasaye. Goliath avait déjà joué un guerrier depuis mon enfance. Il pas remettre déjà joué un adorateur depuis mon enfance. Amen bota. Yo za guerrier pour na kotakisa makila menga na kumisa nzambo ya lolo. Amen bota. Azika ka lasaye na calculer bien, il faut identifier bien akoko ya wapi na miso. Amen bota. Amen bandeko. Boma ba yero na miso libela na. Yesa ba yete miso na bino kufa. Amen bota. Ba comme aveugle na comme na ye. Akalikile te liso yo tala kabiso na nga mabe azuye na komo na Yesu na komo na seka na sika na liso yo. Engamba kwa kati akwe? Akwe.
Israël boya kotala. Boya komona makambo so basali. Avec l'autre. Monta maneko tumisa bino le wa lali pangili bilala. Molino kolala. Avec l'autre. Soko so continue ko baluka Mungu anaibali. Mungu anaibala mona na kasoi moke. Yango molimo na nzambe lobiete. Esengeli kobondela. Soko zali kobondela. Okoyeba kolonga moyineo libela na. Niveau de la Christ. Bato nyonso basima mabonda ina Bible. Bazali bato makasi. Soko zali prophète Eli. Abane kobondela nzambe. Ngombe zalité. Amen. Amen. Basi amiyo ile te bozonga na kati na communication ya molimo. Comment on constate une semaine au bon de l'Isabété? Une semaine Bible non fungolité. Est-ce que ça m'a cassé ma bonne été basa ali. Mon cambien, ni songer ça ma problème. Molimo na nzambe ko pesa une stratégie. Pour être dans la mobile comme souté. Oza équipe na souté. Ndako nganga yo yebité. Ndako magie yo yebité. Moto ifa dans la sécurité na kati zali. Amen. Amen. So ko za la sécurité to njoto loka polele. C'est un gros temps quand on bien voir. Et c'est que nous a dit pas les à molimo. Tout ça exposé. Amen madeko. Ce qu'on y va bon de la tête. Luka ba bon lazam. Na bon de lazam ndenge nini? Miso za mikatan. Ba kopé ça va stratégie. Tona na bolingo na kati na yo. Masia yuna kusala ta ko batira. Bo ke ngoma lazam. Amen. À travers ma bonne ndenge masia ko fukola lola. Daniel moto na nzambe. Masia pese promesse. Et la question na bambola yo mokile mona satana yo kaka amen bota amen satana yo kaka bandeko Yesu masi akina mokilo pour na kobomba ete cimetière na satan ezate amen kasa sa ko manifester et là quand ni masi ayaki kola ani okota molimo na nzambe na kati ete otelebela ye mabe matu mama zali Daniel abondeli nzamba bi bomete eloko oluka mwana amen oluka promotion. On a dit pas moli. L'eau les offres font masigol. Nous avons eu kaka. L'eau la paix font moi ni pas molé zoya. Et comme il a comme Miki Bible le Bible malamu, ça peut la récupérer en gros. Akangi ni pas moli. Amen. Et là quand il est là qui s'agit Daniel. Nous avons lobi na mon non tout monde dans la situation on signer ba chèque. On peut s'absous mais quand on a gagné na zuité. Daniel a comprendre d'être na kota jeune. N'a pas prié pendant 21 jours. Amen. Amen. La kage pas nzambe. Seigneur. Na boni ko sikula malanga te. Nzambe na bomoy. Na boni makambo ngote. Mais yo lobeto so sali. Amen. Masi esa sali. Mais négligence na yo. Kozanga mabonde na yo, li pa moleka ngame pa yemabe. Satan. Amen. Mais so ka kota ki mabonde lité. Moyen li pa moyen ki relation moke hein. Ta mo alelaki abondeli nzambe na bomoy. Pe li pa molé sa nini. Et ya ki bo été Nzamba tina ki secours. Amen. Atindi ange Michael. Aye ko bunda na Satan na cosmique Bible rete zaki ke. Amen bandeko. Marango Satan saini a lâché. A lâché comme na Yesu. Ko bete comme na Yesu a ko lâché libela na. Yango na libota na Kristo bosi ba bonne na bandako. Bosi ba bonne na kati na bino. Toli alelo zali pamba te. Masi amonete église abima. Bana molimo bazo bonda soute. Et comme expérience humaine, ils ont malamu te. Boyo kango, et c'est que bon de l'ensemble la bombe, ko lenga liboso na Kristo, masi ya kopambola. Boyo kango ba l'ensemble. Oye tikali bo boyo kango na molimo, o doto boligo bosebo na komo na Kristo. Santo, santo, santo. Yahweh mosangwa nyonso zaki ozepoza na seko. Santo, santo, santo. Yahweh mosangwa nyonso zaki ozepoza na seko. Santo, santo, santo. Boyenge bene, yo zaki ozali pe okozala seko.